mikate na nga na sali on kaka na farine ya self raising ezaki déjà na levure na beti yango na tika mai moko mulunge na tina sukali kaka na mai na beti yango pati na tina nga miliki te na tia esthétique te ya bebo sans ko mi abonné boko tabo mi abonné mikate na biso ngwana ezobela pati etikali moke mikate yango wana tika na bimisa ya mwasi bomoni ndenge na sanka na mai na sukali atako ekwei problème mikate yango wana baya mwasi ezotoka ekobela kala mingi te pati nango oyo résultat tobimisi yango wana kitoko makasi boko tabomi abonné pa Henriette Kilungu Shembo TV yango wana kuna mususu na moto pata TikTok boko tabomi abonné pa Henriette Kilungu Shembo TV masoleza kitoko na l'accès ndinga ko sa mikate to beti pati na mikate kaka na sukali na mai na tielo côté à suivre boko ndo kolanda mikate yango mikate na biso suka ngwana ezobela yango mikate to bimisi yango yo ezali awa tokolia yango na nguba tozokalinga baya mwasi kota mi abonné entre temps mikate na moto tokolia yango na nguba mikate ki